Video eza te. Alobi ka ah, sans preuve. Yo oza video. Ah dada. So oza video balancer. Dada dada. Peut-être on a ignorance. Non non tiango nde nini censure et puis internet ah, bakanga ma chaîne. Dada. Alobaki mais anango te. Toi tu crois que mwana wana akozala na video attends. Osiliki? Ah wana mambo kanda makasi. Tozotonga te. Boyoki ti voix poani. Est-ce que nde bato baolobaka ma top alingaka bana mikie ama top alingaka bana mikie bagénération moko boye o peut-être bakoza mpe baleki na yo baage ya baeli l'essentiel ka aza mobali eli ana 23 ans nayebi mobali ya 23 ans paa mobali ti na 24 ans 25 ans oyoka yango nayoka yango nayebi ke eza faux Série moko boye babeti masolo ya mama top bio akoma kobima na Anse Luzolo na soki kaka wana Anse Luzolo mobala mama top mm. yo soki oconfirme yango na confirme te natuni yo question répondre te wana azongiseli yo c'est une fausse information fausse ata na ofinge te mais justice il faut lakise kie kofinga mama bamingi eza mabe biso nyonso tozalaka na kanda ti lelo moti ndenge aza kuna pake toyaka na kanda tozaka na kanda te non tolembisi te toyaka na kanda ata toloba tolimbisa so asengi pardon parce que la bible nous dit le pardon est une puissance qui libère voilà. tolimbisa parce que toya bachrétien mais toyaka na kanda Asengeli ye quand même pardon. Te toboyi te aza nao na pardon mais faut azala quand même rééduqué. Azala moins. Tango ya kala toyebaka bakonzi bakovanda na ba gombe ba ma campagne lelo baye kosala nini na selembao kombo boye na selembao baza Ça va bien. Ça évolue très bien. Ouais, ouais, très joli, hein. Merci. Oyebi oyebi nga mpe yango basalelaka nga zuwa soki naza nango trop boye. Je te jure. Wale comment on met ça? Bah, si si comment mais nini na défendre kaka non c'est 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 une pote à moi. Mm. Sinon basalelaka nga zuwa pona nga mpe mobali ya bato. Nayebi. Soki mpe soki ozwaka na émission ça def po kozala mpe ata mwa kitoko na Mais ndenge nayebi na yo mosika mpe. ti montelo na tie distance. Eh, siko ndenge oyaka yango kitoko makasi boye na mpe mutu te. Tozobunda kaka yango. Totonga rapide avec monsieur Banda. Totonga. Pusana mwa moke pardon bato bayoka te. Mais avant tout on apesa na bambote te. Te na ngai tobanda na kotonga après toke. Bon bato otela biso mpenza ta salutation. Je te permets. Yam Siambe, mon ami, je te hmm, salue. Merci, merci beaucoup. beaucoup de penser à moi. Vraiment. Merci Maintenant, l'actualité nous appelle vers vous. Voilà. L'actualité nous a dirigé vers vous. Okay, Parce que l'actualité, bon. ah. Merci à tous les abonnés de Dada International Télévision. Merci beaucoup à ma grande famille. La famille Kanda Kanda partout dans le monde entier. Merci à Ornella Lavray, Omba Kanda Kanda, Ortine, bientôt madame. Mm. Ortine, madame Pena, Gérès, donc Bobby, Kalate, Kiolololololo, Ezobeta, je te salue ma soeur. Princilia Kanda Kanda, la Lem Aliki, je salue ici encore. Oh, voilà, osala nini obwaka bango na mobali na bango mama eh. ok okomi na place abia place wana olinga makasi ah, tokeleka mama ya a grand h nde motema na ye nayoki bien te eh, obwaki bamobali tobwaka na ndenge otumba te keno na libanga ti na suka te obwaki priscille ya kandakanda obwaki mpe père ah, ah, okomaki sikoyo na place moko obama lumière du pays ya grand mwasi ya H. Grand H. Sikoyo moko olingi oyeba. Ah. Soki eza Henri. Continue. Soki otie Ige yoka. Soki otie Mambweni yoka kaka H na yo. Continue kaka. Merci beaucoup à Myriam Jangesa Kandra de l'Afrique du Sud. Nga apesi bina file mbote esika na na nini na na Kache. Nga apesi pe bina file mbote esika aza na nini na na Turquie. Na Turquie kuna en tout cas awa livrer concert moko kitoko makasi donc dès koya boye ba journaliste bakozala wana. ba journaliste na nga bakozala ba cameraman bakozala wana vite fait ah. bazwa ba image ya bina file en tout cas je te salue bina file depuis Turquie en tout cas motema ya nani voilà continue merci Patrick Kache grand peu mm. je te salue depuis quelque part d'accord tout ce qui n'a merci beaucoup na bien makwata TV moko bato ebele siko tokotonga yo osukisi libanga wana eh? nasuki na wana eh. dada oui. ça va sinon oui ça va totonga Ah oui, eh. na ekiri oyo batie yo mpe tie mwa boye ndambo te ah. eh, na ekiri oyo batie banastro bafia banastro yo batie yo te oyoki yango batie yo te mais oyoka Oyokaki yango? Nayokaki yango. Bato ebele balingaka parti oyo parce que parti oyo eza parti ya kitoko na émission. Parti oyo kaka bato ebele bazelaka yango. Bayebisi nga siko bandaka kotonga na ebandeli. Pardon, oyokaki video moko boye ya Mama Top oyo bazoloba baza na motakala na ye, excusez-moi le terme parce que c'est une maman, mais baza na motakala na ye na téléphone, bo bisango dans 2 jours? Nayokaki. Oyoki video déjà ebimi? Video eza te, alobi ka sans preuve. Yo oza video? Ah, dada. So oza video, balance. Dada, dada. Peut-être on a ignorance. Non, non, tiango ndeni censure et puis internet bakokanga ma chaîne, dada. Alobaki mais anango te. Toi, tu crois que mwana ana kozala na video? Ata Osiliki. Ah, wana mambo akanda makasi. Tozotonga. Ah, soki totongi na kiti. Boyokiti poani. Est ce que nde bato baolobaki Mama Top alingaka bana mike, Mama Top alingaka bana mike, bagénération moko boye oyo peut-être bakoza mpe baleki na yo, baage ya baeli, l'essentiel ka aza Oui, âge mobali? Eli eza âge. Eli ana 23 ans, nayebi mobali ya 23 ans paa mobali ti na 24 ans, 25 ans. Oyoka yango? Nayoka yango, mais nayebi ke eza faux, c'est une fausse information. Dada, totonga na suka awa sikoyo. Mama Top azala na Ngola ti série moko boye, babeti masolo ya Mama Top, obi o akoma kobima na Anse Luzolo. Nasuki kaka wana. Je te Totonga. salue, Anse Luzolo. Bon séjour à Kinshasa. Le 25, biso nyonso tokutani na Kitambo, son et lumière. Spectacle monene ezozala livré par Anse Luzolo. Trésor Mayo, je te salue, merci beaucoup. Anse Luzolo, mobala Mama Top. Yo soki oconfirme? Na confirme te, natuni yo question, répondre te, wana azongiseli oyo. C'est une fausse information. Fausse information. Obengaka Anse, Anse tobengaki? Nabengaki. Papa. Fondé. Fondé. Parce que naza membre ya fondation na ye, Donne-moi ton sourire. Ok, monsieur bandi sikoyo, très cher internet, touti na kotonga, tofongoli sikoyo émission. Qu'est-ce qui se passe aujourd'hui na monde, na monde ya bacomédien? Parce que moi, je suis pas vraiment informé dans mon comédien, mais en tout cas ya Mama Top, en tout cas on va faut nalandela yango de près, naloka nayeba qu'est-ce qui se passe. Je sais que ozala no pas informé, mais autrefois obetaka no ya moka. Tomoni makambo bacomédien mpe ya mondi, babêtise eleki trop. Voilà, parce que nde eloko tokóma otelemela nde babêtise wana. Voilà. Ozo comprendre, moto ya motu fo azala na classe na ye to école moko, tokutani na récréation, donc après récré, motu na motu fo azonga na Azonga na classe na classe ye. na ye. Oyo aza na maternelle azongi na maternelle, oyo aza na secondaire akei na secondaire, oyo aza na humanité akei na humanité, lokola bamama to baza na université, So banani baza na sikoyo balicence. Donc toza bongo. So banani sikoyo baza sikoyo na maternelle? Baoyo baza bamal éduqué, baoyo bayebi Tel que? respecter bamikolo te. Je suis pas là pour citer le nom des gens, par respect, parce que tu sais que je me respecte, nalinga mpe nazongisela bato wana respect. Donc nakotanga nkombo motu ata moko te. Natanga nkombo ya famille na nga, ya bandeko na nga, ya bana na nga, Antony, Thérèse, ya basi kitoko na mobali ya kitoko. Oyebi déjà naloba yango. Si. Bana moko ya mwindu, bana bambebo ya rose, notre temps, mais botama na mbebo ya rose. Donc je suis pas là pour citer le nom de gens, mais on veut que motu ayeba ke na Yams aza camarade na nga. Opesa ye respect. Si. Yams mpe fo apesa nga respect tant que camarade na ye. Si, si. C'est de même na bato, fo atalaki te oyo aza Mama To, aza mama ata travers dada. No, namona dada afinga mama moko te, afinga papa moko te na théâtre, afinga ndeko moko te. Ah. Bayeba mpe kosala nini, korespecte. Kovo ezoswa. Bato wana nde sikoyo baa na maternelle, bazokoka même pas kocompter. Kovo ezoswa, dada, kovo ezoswa. Totonga, totonga, totonga. Pusana, pardon, pusana, pardon. Eloko moko olobi esalisinga kovo mokusa nabi e pusana mpo moke. Ah. Série moko boye boza otikalaka silencieuse, mais mama oyo je sali, oyo tobengaka momi na théâtre, oswanaka te? Momi, nabenga bango nyonso bamomi. Aka pembe boye, aka na salongo. Suzi Bonto. Ah, ok. Non, non, toswana te. Te, ye alingaka Te, non, non, non. Omotonga te. Te natongi. Te wana ozotonga. Batonga mutu oyo. Yo ozotonga nga moko na likambo na ngai yo ozotonga nga. Ah, eza likambo na yo moko. Eh, c'est bon, c'est bon. C'est ça, c'est bon, c'est bon. C'est bon, na comprendre siko. Bato botala biso mpe bocomprendre makambo eleka awa. Eh, na bakisi eloko te. Da yo moko mo likambo, hein? Te, eza ozotuna nga makambo na nga moko, mais otonga nga te. Eleka nini? Eleka eloko te. Non, non. Eleka eloko te. C'est une maman moi. Apesi ye mbote récemment nazalaki epa na ye. Tozali na tournage ya Mao. Apesi ye bambote. Ah d'accord. Nga mpe en tout cas ba avocat na nga, je profite de l'occasion pour saluer maître Eden Lumbu Fondation Asbel Congo notre espoir. Ayebisaki nga kotangaka kombo bato na ba TV te, na kotanga na nga kombo te. Kombo moto bouti oyoka awa, dada moto abimisi nga te. Nga en tout cas nayebi ye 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 te. Abolaka ba problème mpe koma o nakoma fond de commerce. C'est fait que bakangi mwana wana. Oui, bakangaki Milambo. Lobi na ba 15 h 16 h na ndo bongama na ke prière babengi maman ke bakangi parce que ezwi mwa temps de quoi finga. Presque une semaine, il faut le dire. Presque 2 semaines, il faut mama aza na dire. Baleki ne ya mibali, bana na ye basilika makasi. Bato mosuku bangai baluka eka na ndenge ya makofi, mais tellement ke lelo ntango émission ekoti, lobi nango directement na ntongo tokende toporter plainte. Donc makambo loko ekomai na justice, tozalaki su na pouvoir te ya kokuta ne ya ominonce. Voilà. C'est pour cela on a voulu que ekende ka na justice, tokende na justice. Nde eza boye, mama ake parquet, baosamba na ye. Baosamba na ye nde baosamba na ye wana. Yo omona te ke yo mpe okoyela o? So elinganga mpe na osambaka. Yo mpe osambaka? Tosambaka. Oyo tovango bien. Eza bien. Soki nafingi motu, akangisanga. Soki nasali mabe, motu akangisanga. Ben toi, je crois pas que tu arriveras na niveau wana ya ofinga. Te, yo olobi ke ça peut arriver, non? Non, mais na calcul Au na cas angle où ça mosusu. arrive, akangisanga, eza prend te. Na prison makala, basi baza, mibali baza. Là directement tu encourages Mama Top à foncer garçon Biso wana. monde mpena balola lisusu visi so alingi alembisa esu motema, tokangi lisusu kokanga motema, kokende koporte biso mo tokende nga mona kende otike na ntongo, nga mona kende otike na bi yo olembaka, ozala so olali olembisi makambo, okolala na problème, otolala te 5 heures. Yaya, ofandi kaka na te, ota bofinga mama ya bino, mama aboti yo, biso osali boye. Eloko wana sikoyo nde na réalisaki yango. Après place liwa papa. Nazalaki yango na ngai natuna yo. Oyebi barisque bamama bazwaka, oyebi barisque bamama bazwa mpo babokola biso. Tomonaka toke classe, tomonaka totangi, monika. Bomonaka. Pardon, bafuti ndako, bolie fufu, oyebi condition ni mbongo wana eyeli. Alo omonaka mutu moko boye so Passer à la alati télé. makaku e soko alati nini, elo alati nano na comprendre yango te, aleki na te, bando ofinga mama ya bino. Ata na ofinga te, mais justice il faut lakise kie kofinga mama bamingi eza mabe. Bozwi message wana heure nini? C'était vers 16h. 16h, 16h, ya. 17h. Tofandi kaka, totala banovelas na mama na salon. Appel ya liboso ekoteli ye, nayesi mama te, ngai na internet, nayebi internet nde efonctionna. Elo mosu ekozala kaka titre na Na miniature. Miniature, et puis bato bakoma obenga. Ntango babenge, babengi nga, babenge, babengi nga, aventure ekomi sérieux. Na koti mama parce que naza abonné d'abord ya chaîne na bango, nasabonné na nga na bachaîne ebele, nazwa ye notification mais natala ye te. Mama, na koti na notification na na yo, omona tosepelai nango te. Biso nyonso tozalaka na kanda ti lelo. Moti ndenge aza kuna pake, toaka na kanda. Deja bakangi ye, bokolembisa. Tozaka na kanda te, non, tolembisi te, toaka na kanda. Ata toloba tolimbisa, so asengi pardon, parce que la Bible nous dit: le pardon est une puissance qui libère. Voilà. Tolimbisa parce que toa bachrétien, mais toaka na kanda. Kolimbisa eza kobosana Mais te. Caleb basengelaki, président Caleb que je salue d'ailleurs, asengelaki ye mpe pardon. Président Caleb ayebaki eloko te. Omoni biso to problème ena ebimaki ere moko, toza bato ata moso président Caleb ngabi te na modèle tofonction. Tala, ngai nasala bémission na président Caleb, ngai naoke pa président Caleb na bon marché, mais ayeba te ke nzoka nazala mwana top. Président Caleb azali na poto, ntongo ayeba tindeli mama bilo mo epa na ye. Mama esinga so okutani na Caleb, yebisa apesa yo bilo nanga. Nakomi na yesi Caleb, nayesi président, mama esenga opesi bilo, ocomprendre te ke mama na natindeli yo mwana ndeni opesi etabi oh mwana nini dada dada mwana akamu. Na respectaka ye, na respectaka ye, alors akotinda jamais mwana na. Non, moi j'ai pas dit ça. Nga na bi asengeli ye quand même Te. pardon. Te, toboyi te, aza nano na pardon, mais faut aza quand même rééduqué, aza moins, aza nano rééduqué moke. Pardon esama nsima, eza nano bongo. Voilà, 15 minutes, hein, 15 minutes avec Dada. S'il faut le dire en un mot, toglobaliser makambo parce que eke mabe, bato ya théâtre bakoyina yo, bakoyina ma Eza top deya parce na que yinama, omonaka okanisi sina bafilme moto na bango da toyinama, da baloba mabe na omona sina batournage. Nakendaka te parce que mokili oyo eza na baproblème, il faut koyeba korespecte bato. Voilà. Tu vois, problème na biso eza, il faut ba mutu oyo ya théâtre oyo oyina biso mpona problème oyo, c'est que ye mpe aa na maternelle. Ah. Eh, parce que mutu moko te olinga bafinga ye. Donc nde sœur moko boye afingaki basœur moko boye, ndenge nakotelaki basœur wana, basœur, bato bathéâtre mpe basangani, basangani na Wana sœur nga nayebi te, wana. Wana baproblème na Bakomi sikoyo kokotela sœur wana, donc bango mpe bana na maternelle. Te, wana nayebi na nga te, wana baproblème na. Ah, ok, vas-y. Yongo kotisa baproblème ya bajustice no ere na pale na grande kuna na bolo. Te, déjà esili, déjà problème de esili nango. Eh, nayebi na tosengi kaka respect ezala, toyeba korespecte. Nga mpe nde naza boye, naza na bato mosusu tosololaka te na théâtre, toyebana mpe ta mosusu na ndenge ya mabe mpe makasi, mais na respect na nga moko, respect na baparent na nga. Kovo respect esui ya kovo famille na esui nga. Omoni so kovo esui, bato bakompana mama ke toyini totonga. Nafingi te. Émission esili, émission esili, tosika na 4 minutes, totonga rapide, 4 minutes rapide car émission esili. Ah, 4 minutes, ah ngai ye. Ah, ngai mpona bina film. Ah ngai ye, ah biso bina Philippe, place wana nalinga nayeba jour nakokutana na yo, mon ami, mon cher, mon artiste, il faut natuna yo: ah ngai, ah biso wana elinga kolakisa nini? Ah ngai ye, ah biso e, ah biso e, ah ngai ye, ah ngai ye, ah biso e. Non, c'est pas possible. Question eza acquis des droits. Et nabi ya dada, les gens parlent du côté négatif ya Mama Top aussi. Elle passe à la télé na ba émission, peut-être atenaka bapropos moko eza pe responsable te. Oyo oloba nini na Mama Top, premièrement? Deuxièmement, pour émission ici là, vous reprochez quoi atake ma mwana ya Mama Top, au-delà de ça? Premièrement, je veux dire, si à dire à ma maman, je peux jamais le dire à la télé pour un respect, parce que na solani aire nyonso makambo biso solane, peut-être bato bataki basolane, biso okangaki kanda na ndako, toyokani biso nyonso, tolobisi te parce que alataki nasto, peut-être po atournaki buzoba top na ngola, oyebi baproblème biso kanda biso okangelaka ye. Oh, mais aza artiste, bokangeli kanda nde. Parce que tala, tosi tokoli, toza na mibali. Oh. Tozolinga te nde babe, oui. Mais mibali wana po bayebake mama na bino cope ne yango wana. Te, Michael Jackson, cope bana ne na bakola ye. bayebike papa na bango akangaka be. Yokanga. Oh, oh. Oh, makambo Michael bolo Jackson bana. akufa. Oyebi problème eza nini, Yams? Ouais. Omo problème eza que aza mama, alata esu na te, azwa te, aojoue mpo acarne barole na ye. Non mais trop bien. ah, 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 parce que bino nde bokomi koreproche yango mpe nde esali peut-être ke Top akita. Akiti te. Akita Top te? Akita te. Tielanga bamama, top ajoua mama, ajoua koko, ajoua top, ajoua mona, auto joue mona 25 ans, alia mino, alia mino, ajoue bongo, biso moto oseka. Auto joue bongo mwana 25 ans. Émission esili, baosa biso 2 minutes asini tosisi émission. Ah, awa émission esi ya na kotonga déjà, pesa bambote rapidement. Merci beaucoup na Patrick Kache, grand peu, je te salue depuis quelque part. Merci na basoutien bato nyonso balinga Dada International Télévision. Osabonner, toza kaka na mosala esanga, tokaka basponsor et puis toyoka baproducteur plus, naoluka baproducteur naa na bafilme na nga ebele ebele ebele. Lelo soki babudget etiami kaka boye na pa mbaa moko, bamonaka bafilme bien. Bato nyonso baodeklare nga te, bamonaka bateatre te naa na chaîne na nga. Osabonner na Dada International Télévision, omona baémission na nga. So oza besoin omonaka na théâtre, tia mwa mbeli moko boye wana oyo ozalaka nango na ndako, esala nango eloko te, otie kaka oyo mpe ezalaka bakisi oyo. Essentiel, tout fait nombre, tobanda produire bafilme na biso moko, mpe tokóma régulièrement na kati ya théâtre. Sikoyo émission na ngai yaka kitoko makasi, wato basepelaka nango. Okopesela mbote epai ya Mama Martine Toko. Mama Martine Toko, je te salue. Napesi ye mbote, napesa bango bambote na émission. Yango na olingo badela lisusu te. Atindeli nga bachemise te, wa bachemise. Te, Mama Martine autoza na baproblème, moto ya bachemise eza Mama Sylvie Katika. Mama Sylvie Katika trop, natindeli nga bachemise te. Ok, nga na ye mosu atata mona chemise. Mama Sylvie Katika, en tout cas eza offre naa na choix te, nabombi yo mpe mingi, nabimisi yo rapidement na moto avanda na 5 minutes na Tour Eiffel, Mama Nene Toko. Ah, Mama Nene Toko, je te salue aussi. Charge ya 15e arrondissement. Charge à 15 arrondissement. Pesalanga mpe mbote na l'ami de son ami, Judith Ngunga et Nancy Mandende. Nancy Mandende, Judith. Parce que Nancy Mandende, faut tiaka Nancy Mandende mwasi ya pembe. Ah, Nancy Mandende mwasi ya pembe. Apo bakisi Judith Ngunga son ami. Judith Ngonga. Ngunga. Ngunga son ami donc aza ami ya Nancy. Mandende. Ah. Merci beaucoup parce que ngana yo surtout sangani mayele ya makasi. Namsi. Let's go. Ah esika nde buzoma na biso pe ezolinga ebima. Eh, Tala ndenge soki tala. soki na kwanzi kovo bato bakomprendre na jack longi totonga. Eh, wana ozolinga nde émission esila mais émission mpe de esilaki. Ah. Dada totonga. Pusana mwa moke pardon. Ah ngai. Namsi nde naopusana yango ndenge esabu mitanda. Ah pardon merci. Pardon merci. Nzaka. Nzaka oui. Osika nini? Nabi eh. Pusana totonga te nga nalinga ba Iris bayoka te bato nyonso bayoka te tosukaka biso Omba mba aza na omba koyoka. omba aza wana na Shako. shako aza wana Ya biango mbala Priscilla pembe. kandakanda aza wana Licho te. ya hein Shako abengo mbala pembe. shako abengaka mbala pembe eh bashako baka courageuse nga na mbala pembe tala dada nabi eh nakolinga makambo Iris ayoka te oza marié Nga. Non non. dada Ozonga mbali. dada oza na mobali Si nakozanga mbali te. Bongo na mwa moke. Oui. Ah, yaya, akozanga mbali baseko. Nalakisa foto ya jo moko nana na telefone Lakisa. fo tokomi na etape poni na biso bato basepela na émission motema ebeti Te, motema ebeti te. Aza mbali nanga. ah baiso oyambi dada en tout cas Olakisa photo. Nalakisa photo Soki na en ye. pleine émission, soki bato mpe baota biso bamoni émission photo yango. te bato bamoni soki bamona bamoni Moso nasepi nanga na ye te. oh so osepeli te zela yo oza calme omona ye pesanga mpe mwa tin naza na photo ni pesanga mwa tin naluka yango Mais minute j'ai esila. oh émission na bango émission na ngai ye émission na nga Mwalimu abi esila. nalobi émission na nga yo ozala calme na l'action des photos. Très cher internet, très cher téléspectateur, en tout cas émission ekomi na suka awa nde esika émission ezosila. Nalakisa photo. Nalakisa. Après Ouais, naza prête. Souffle nga na okoma pere na lito ya balakisa photo omona Ya nini oyo yango? pere te. Naza na bapere te. Batikala na te fanda. mobali na yo. Aza te, nao nabali te. Mais oza quand même engagé. Ay, yaya, tika bato baengagement ezalaka te na bafamille. okomo change maloba. Oh, na change ko. Nana montre ya na baluki. Eh, na mutu nakobomba te. C'en est fini pour aujourd'hui. Vous étiez si nombreux à suivre cette émission. Un grand merci à vous. Au revoir.